Héritier, rencontre ya ye na Wera, ya otika osepela nango te. Rencontre ya ye na Wera, ya otika osepela nango te, po ayebi ke rencontre ya Wera na Ferre, gloire nyonso ezonga pa Ferre. Na petit Fally. Si auti, aza nulle part, aza comédien, aza musicien te, oyo asali bacomédie. Donc atiene voix et pas petit Fally. Aza comédien, ayebi ke mwana nde aza kokende nulle part. Donc ça dit bana nyonso ya Wenge baotikala kozwa chance epa Fally. Te, bazwa te, apia bango te. David Mombele autosa sortie médiatique mo boye, ye na muzeki ndingo ekendaki ndeti mwa genre. Soki David Mombele alobaki muze, soki ozwi visa, ngai nakomi warrior. Kindingu aza fanatique. Donc David Mombele aza journaliste, yo kondima oso na fanatique, so no fanatique okotisa Papa Hervé na makambo wana. Pourquoi tata moninga neti ata na cheville ya Papa Hervé te? Mais il fallait aya na ye nje arena ti, il fallait aya ti, ayaki te po wana. So ayaka, banga bakende ndeni ogolo, banga babeta. Mabe, il fallait aya ti, akende concert ya pakistanais na Robino, il fallait aya ti. Yebisa na orchestre wana, ministre aleki Rise ya Gola na succès aza te, l'homme de bis encore Rise, so atie micro boye, bayemba vocal. Bayemba vocal na ye et puis basengi bis na la team, aza te, aza te. Ke voix na mpenza ndeti mwa compliqué. Non, eza te ke bakointerpréter yango te, bainterpréter yango, mais banzembo yango na live ya elengi te, epesaka te. Banzembo afali na live ezala ezala elengi te, epesaka te, etutaka te na oyemba yango, betutaka te. Renfort baffle. Na live etutaka te, je te dis la vérité. Amis fidèles internautes, bonjour, bonsoir. Comme d'habitude, boyebi kaka que actualité erobligeaka biso toyaka liboso ya etando mpona koinformer bino, mpona responsabilité oyo bopesaki na biso. Je dirais bonsoir à Luanda, je dirais bonsoir et bonjour. Cela dépendra de l'heure laquelle que vous aurez l'occasion de suivre cet bel élément Awa Biso. Merci à mon équipe technique, merci GSM Production, merci à la réalisation. Je suis très reconnaissant car l'ingénieur Dao tout montre azosala yango bien, la confiance du chef. Aujourd'hui, fidèles téléspectateurs, nous allons vraiment parler de l'actualité. Boyebi que notre artiste Jésus Denion Ferre Gola vient de livrer un grand concert à ING Arena. Fidèles téléspectateurs, on va essayer de discuter avec, comme mon invité de ce soir, c'est Peggy Mouna, Papa Sika Sika, les tontons qui parlent mieux que les autres. Donc, c'est-à-dire, il y a une émission à l'élo, de Rokenango, na balolenge moko boye ndenge bomesana na biso te. C'est-à-dire, on a encore multiplié les efforts pour que to valoriser toujours drapeau, pour te défendre toujours communauté ndenge tomesana. Merci na partenaire tout, merci na Robi Visor Aigle pour la confiance, la fidélité. Un grand merci à la personne qu'on appelle le boss Malou mokolo or nash congolaise. Lelo or et comment valoriser nde na lobara po boss Malou aza wana et puis aosala yango toujours bien. Ça dit bino bozala besoin boteka, bosomba, so okomi na congolaise chez le boss Malou, nulle par ailleurs. C'est-à-dire bo se retrouver déjà, bosala affaire na bino na kimia nyonso, ekende mpe kaka ndenge yo olingela etake client. Merci également na IDPS mobimba. Là, je vois Pato Kiama, Jérémy Haché et bato ebele. Et puis, na oyo bazalaka na IDPS na ngai, c'est-à-dire na napesi bino vraiment ba merci bandenge bozo soutenir émission o awa biso et puis touche congolaise pour soutenir awa biso. Comme les annonces, j'allais profiter de l'occasion pour informer na bayike que nous venons de perdre Likonga. Ah, ya Jido, Likonga ya Jido aza moko ya batechnicien oyo afonctionnaka na wenze congolaise, touche congolaise. Bazopleurer, bazolela Likonga ya Jido qui nous a quitté il y a quelques jours. Fidèles téléspectateurs, c'est-à-dire programme nyonso nakoya koinformer na bino parce que awa biso eza mpona kokomisela bino bainformation na temps réel. Nalobaki soki no nalobi te, boyokaka te mpo Oyo ezalaka molobeli ya mboka, votre frère Misgel. Alors la famille biologique ya Likonga ya Judo, maître Likonga ya Judo, nazo présenter kaka mes condoléances au nom de cette émission awa biso. Que le Seigneur vous console, que l'âme de notre frère repose en paix. On est de cœur avec les amis des Congolaises. Programme nyonso nakoya toujours koinformer bino. Na ndenge koloba moko ya baactualité tokolobela na soir ya lelo avec Peggy Mouna, papa Sika Sika, c'est l'artiste Ferre Gola Jésus de Nuance auti kolivrer concert na ye et le 7 na ING Arena. Ça a été bien, mais on va pouvoir discuter avec Peggy Mouna sur ce plateau, qui va faire son entrée. Comme d'habitude, aza toujours sika, toujours. Tala ye. Papa Sika Sika. Nasepelaka no mpo okendaka nanga bien quoi. Ya solo. Baboye nde esengaka bino quoi. Merci beaucoup. Biso esengaka baboye, bino esengaka baboye. Te, bino nde esengaka baboye. Ya yango na obiti, bino nde esengaka boye. Nga atalaka yo nde star te. Ah. Yo nde star, papa. Yana bien, bato batangi bémission mosusu eute koleka, babike non, ye alobaki deja azalaka musicien sans podium, mais ce que ekomi susu ki musicien sans podium te, ekomi ki leadership sans podium. Non, yo nde star, papa. Nga azalaka simple fanatique. Nyonso ozozongiselanga. Nalingaka papa Hervé. Fanatique ya boye. Yo nde star. Bien habillé, hein? Merci beaucoup. Peggy Mouna. Todéfendre. Ozalaka na bière na yo? Ouais, naza na bière na nga. Azwa mbote déjà nde tovandi, tobandi deya, ebandi esali bien. Bagael, petit na nga Gael, ye nazalaka ne mpenza, donc esanga ve oyo na oyo so osali boye, esala boye, esimba. Oh, ya apesa oka idée. Bilamba ya yo moko eza butiki moko boye te. Donc nakodévoiler secret te mpo baoyiba. Ok, merci. Mitano ebimi lisusu. Vanda, topanza nteke. Yeah, merci beaucoup. Ah. Comme je disais toujours, tozala tozala lelo na Peggy Muna, papa Sika Sika. Concert ya papa Hervé le 7 elekaki ndeni? Non, concert ya papa Hervé elekaki bien. Donc critique eza te, papa, critique eza te. Papa Hervé alata bien, ayembaki bien, bainvité balataki bien, donc tout plein, ezalaki normal. Oh, apparemment papa Hervé nde abetaki salle wana ya ING Arena. Eza salle ya combien de places? Il y a 15 000 places. 15 000? 15K, oui, 15 000 places. Oui. Mais babi batiaki na bango rideau te, mais etondaki mpena au grand, etondaki mpena na complété quoi. Te, mensonge. C'est-à-dire akobeta ata mwa 13 500, mais ya kotonda mpena plein, parce que salle ezalaki molili. Non, mensonge. Papa Hervé atatoli salle wana, nayebisa yo, plein à craquer. 15 000 places, guichet fermé. Donc sentiment ezali total. Critique eza te. Donc papa Hervé atie moto nyonso d'accord. Est ce que concert wana ebetami ndenge Ferre Gola préparaki yango, ou soit asali kaka l'essentiel, parce que moko ya bamusicien na ye, ebele ya bamusicien na ye baye te? Tozelaki peut-être tomona baprince d'Angola, tomona baya Ilux, tomona mwa bato ebele ebele mpena bazangi visa. Mais oui, bazalaki important pour papa Hervé. Atravailla toujours na bapoulain na ye, bapréparaki concert na bango, mais la majorité oyo bakendaka, oyo babetaka, bango babetaki. Papa Hervé asala le mieux, alakisaki de quoi aza capable. Abetaki concert ndenge tosatandaki, ndenge tolingaka tosepela. Akendaki au-delà. Grand chanteur, nayebisa yo, voix puissant ya Afrique centrale, ya monde mpe. Na koloba aza mystique, aza mystique, nayebisa yo, papa eva mystique, aza mystique. Bagaulois, boza satisfait? Mais nayebisa yo, makasi. Lobi tofetaki, lelo après église kofete, ntango naolongwa so naoke kofete. Donc na biso fête totale, tokanga actualité, papa. Bofetera concert. Nayebisa yo. Alors Peggy Mouna, moi j'aimerais to éclaircir ndeti mwa likambo. Ntango bafan to bato balobaka ke non, mwa main noire ezalaka trop na makambo etali Ferre Gola, po équipe na ye, baconcert na ye nyonso. Azala mwa trop combattu. Eza par rapport ya nini? Qu'est-ce qui fait que faut bacombataka Ferre selon yo? Bon, oyo nga ayebi, adage moko elobaka: babamba libanga kaka na manga otela. Papa Herve aza musicien moko oyo na minute oyo, à part tokende en Afrique, mpo naza Congolais, atianga na Congo oyo, Congolais to ayebi Papa Herve na mambo etali live, concert live, n'en parlons plus. Parce que oyebi eza nini? Toyebi ntango Wera na JB baorégner, concurrence na bango ezalaki loyale, ezalaki ke nga na beti, ye pa beta, po to tosala to comparer, comparaison. To comparer. Mais ya lelo, musique ya lelo ekomi tellement, l'autre ayebi ke naza faible na live. Nani, Fally? Mais oui, ayebi ke naza faible na live. Ndeko na nga wana oyo eza Ferre Gola aza makasi na live, funa lwaka na etufaka ye. Akovoyage na musicien complet te, mpo so avoyage na musique na bamusicien complet, eza dégâts. Tika nakosaka bamakambo moko boye mpo aza na faiblesse ya visa. Pense-tu que soki bamark Rouge, baya Elux, baite ya kanda, bagouve, bamuzeki ndingo barate visa to ba mwana Congo barate visa, mais noir wana ekozalaka Fally aza na nsima makambo bon? Oui, biso nyonso toyebi, biso nyonso toyebi. Oyebi na dévoile eloko moko boye. Oyebi, banda baconcert ezongi kobeta na Poto, orchestre oyo evoyage, bamusicien bakimi te, eza kaka J7, orchestre affaire. Baorchestre nyonso, bamusicien bakima. Fally, bamusicien bakima. Héritier, bamusicien bakima. Bozi Boziana ve na biso, bamusicien bakima. Presque l'orchestre, trop tout maison mpe bamusicien bakima. Ka J7, bamusicien bakima te. Ndenge bavoyage, bakende Adidas Arena, ndenge bazongaki, nde bakende États-Unis, ndenge bazonga. Pourquoi kozala problème ya visa? Et puis problème ya visa ngo eza kaka na 6 ou 7 têtes oyo bavisa. Ka les mêmes personnes wana nde bao se retrouver na problème ya visa? Oui. Ça peut dire par rapport ya impolitesse na baagissement na bango na TV? Ebo agissement na bango na TV eza musique ti ebo etali ambassade na agissement musique ya injure na TV par rapport à musique. Mais so olobi bongo, seke Fally aza puissant par rapport ya Ferre? Non, eza puissant te, eza clique moko boye ya ba ya ba ya ya bato moko oyo basangana mpo banuire Ferre. Eza ngamba puissance te, eza clique ya bato moko ya motema mabe, basala mpo banuire Ferre. Ferre sikoyo alakisaka bango ke nga aza grand, même nga moko na obeta, aza bacapacité wana oyo atelemi ye moko. Epapa, bato bakotala Ferre, bakotala ni mwana Kongo ni bato oyo otangi baza important, mais bato bakotala vraiment bango te, bato bakotala Ferre. Mais ntango ozoloba ke eza na clique moko esalama, je ne pense pas, parce que totobi côté ya Wenge d'abord, ata na ndenge ya 12 ya Wenge, bakokóma na calcul ya bana Wenge, bakokóma na calcul bakitila Ferre main noire te. So tobi na ndenge ya Quartier Latin, Koffi Olomide aza v ya Ferre Gola, alela ye ndeti mwa trop pe. Ntango ozoloba bongo, adversaire ka moko bakokalikile na mambo etali main noire, ozalaka Fally. Oyebi, bana Wenge, eloko akamusanga, il fallait bango bapesa affaire merci, il fallait bango balukaka moyen bazalaka na Ferre bien, na Papa Herve bien, parce que Papa Herve aza moko azobundela Wenge. Bavesi balembi, Papa Herve atelema na bendela Wenge. Oyebi, Fally nde aza na aucun jour akolinga apesa mwana Wenge featuring, aucun jour akolinga apesa mwana Wenge sangi, po ayebi ke so apesi mwana Wenge sangi, gloire ezonga kaka na Wenge, ayebi. Oyebi ke ofungoli eloko mo boye. Mais oui, mais bana Wenge bayeba yango te. Donc bana Wenge bazoya contre Ferre, kobundisa sku Ferre. Ferre oyo atelemisi flambeau ya Wenge, croyant ke pa Fally, Fally apesa bango featuring, croyant ke pa Fally, Fally atia bango loboko. Ok, non, non, non. Donc Fally aza na temps ya kocalculer to mosusu, même bamusicien, bamasani ya Quartier Latin te. Dede bana Wenge akotikala kofula mutu te. Te, eloko te. Aza bafanatique moko baa trop malin. Bango bapesaka musicien mosusu sangi te. Bawarrior. Ouais, bango bapesaka musicien mosusu sangi te. Bango balokola biso bagaulois te. Biso bagaulois toza moka bonne musique. Moninga mpe akosala musique, musique na bien, akobeta album ne ya bien, topesi sangi. Bango non. Mais bana Wenge mosusu, namonaka mieux vaut atakine Ferre ke atakine Fally. Mais soki eza ke soki bana Wenge, ndenge ozoloba, eza kaka ke Fally peut-être akopesa chance na mwana Wenge moko te, neti ya Maison Mère to je parle, je parle de Wenge tout entière. Ah bon? Quand on voit Wenge, on voit JB Mpiana ensemble comme exemple. Naotomona mpe Minio Abraham. Apesa featuring, apesi te. Robino ande kofinga Ferre ntongo, midi, pokwa. Apesa ye featuring, apréféré apesa mwa mwa auti ne mboka. Nani, petit Fally? Si auti, aza nulle part, aza comédien, aza musicien te, oyo asali bacomédie. Donc atiene voix et pas petit Fally. Oyo aza comédien, ayebi ke mwana nde aza kokende nulle part. Fally, ayebi ke petit Fally asali eloko te, aza musicien te, aza comédien, mais andimi apesa featuring. Mais oui, bato kombe baza nsima nde balandaka, apesaka featuring te. Apréféré apesa René Soso featuring oyo auti nulle part. Apesa featuring, lelo akoma odondola nzembo alowa ya. C'est-à-dire même ata babina filet. Même Ibrator, même Ibrator, même Ibrator, ndenge abandi boyebaka, bomi carrière musicale mpo gaulois moko atika olingi te. Il faut aza ndenge anetre nde azalaki, mais akoma apréféré aloba nde mabe ya Ferre, aloba nde bolamu ya Fally. Bomi carrière, or il chante bien. So na minute oyo, Robino Mundibu aza plus soutenu epa baspiritas, epa ve na Héritier. Ye mono Héritier aza bafanatique te. Ye mono Héritier aza bafanatique te. Ebo bafanatique nini apesa Robino? Bo baspiritas baa banani? Te, bamuke, ah, bamuke. Namonaka spiritas moko, masa nanga Diamant Vert 10 a Lwanda. Neti na Lwanda ana otangelo baspiritas baza ebele, onga nayebi. Diamant Vert 10 a Lwanda, spiritas moko nayebi na masa nanga mowe mbayo seleo na bwana mobali, quelques spiritas. Omotanga bakomi de ebele. Te, quelques spiritas nayebi bango wana. Donc c'est-à-dire bana nyonso ya Wenge baotikala kozwa chance epa Fally? Te, bazwa te, apia bango te. Or baosala erreur, baosala erreur. Mwana Wenge akopesa dorsal te. Mwana Wenge aza mwana Wenge. Mwana Wenge akolinga takine ningana ya Wenge te. Fo ozala liboke, bozala sube. Omoni, alobi concert ya bapère ve te, babaka sala roi JDT na préfère ya problème. Ok, non, so baza na problème te, baonuire biso. Toza mposa badio wana, banzembo ya kitoko bongo. Siko so baza na problème muti, banzembo wana tozwa ngo su te. Faut ka soleil ndenge oyemba. C'est-à-dire rien que passage ya Ferre na Quartier Latin, mais ayembi na basoleil wanga, ayembi na bamasani ya Quartier Latin, esali mpe bien. Nani? Ferre Gola. Rien que kaka passage na ye na Quartier Latin, mais ayembi mpe na bamasani ya Quartier Latin. Ferre aka ouvert, hein? Ferre aka ouvert, papa Hervé, très ouvert. Mona dynastie aza trop, très ouvert. Est ce que par rapport nde makambo ezokendele lelo, tokozela mpe tolali tolamuki boye, producteur moko amonani ayembisa Fally na Ferre? Mais asupporte ka voix, eza problème te. Eza kaka asupporte ka voix, eza ko problème te. Producteur te pake baka businessman ti, mais asupporte ka voix pour faire des grands voix. Faire aza yango voix puissant wana, nayebisa o. Oyebi ke jour ya concert ya par PV samedi, bawario mpe bazalaki na marche de santé, hein? Ozalaki informé? Nayebi mamwa te. Sénateur Paulo Tudilu, mpo Fally première fois ya lede awa, bazalaki na marche de santé le 7 wana, ekendaki mpe bien. Bato ebele bazalaki wana, bawarrior. Sénateur Paulo Tudibi, mon vieux, napesi ye mbote place ali. Mais makambo wana nde nayebi yango te, nayoki yango mpe te, namoni mpe te, etalinga mpe te, nakipa mpe makambo wana te. Mais soki ntango ezaki, ntango susu papa Hervé akale date moko boye, eke kote ya bawarrior mpe baluka bakale, batya ndeti mwa date moko mpona ndeti a étouffer actualité. Bino bogéra makambo wana ndeni? Non, Ferre asalaka baconcurrence oyo eza loyale, mais asalaka te ke moninga atie date, ye atia date mpo étouffe moninga te. Non, non, yo beta, nga mpe na ye nabeti, tosali concurrence, tocompare. Musique ya bongo, musique eza te ke ndenge bango basalaka, ye abeti, alingi moninga mosusu te abeta mpo bacompare, mpo abika babima faible. Parce que papa Hervé ayeba force na ye, ye abangaka motu te, ye supporte kaka voix, ye na problème te. Oyebi ayebisa Diva Mbrano, olobi tomisala na mabe. Avant bando oyemba, tosala misala mabe. Tomisala na mabe, parce qu'il faut que improvisation. Ah, nga so nayeba oyemba. Mais bato mosusu balobi ke no, koganga nde ezalaki makasi. Te, bagrand chanteur bagangi na koganga, makelele na makelele. Place bagrand chanteur baoyemba, osentir kaka ke baoyemba. Place ba ete ezali te, kuna bato baoyemba nde voix kingodi ngodi nde ezalaki wana. Rendez-vous, Papa Hervé, 12 malins, les padres, suka te. Viens, alati kitoko te. Viens, alati kitoko, alati kitoko, alati kitoko, ayebolata. Alati bien, ayembi bien. Alati bien, ayembi kitoko, donc namona ata place nango critiquer concert wana. Oyebi badéfaite nyonso oyo Jet to Ferre Gola azalaka nango na bagaulois, mpo nini mamu na bino so eza mal organisé, il faut Fally azala to bawarrior bazalaka coupable na makambo wana? Biso ozala jamais mal organisé. Mais sikoyo, bon, sikoyo so ezali mpona bokotia na bavisa na retard, esalaki bavisa, bato mosusu bazwi bavisa te, bokomi kaka non, mais noir eza manque ya organisation ya orchestre yango moko. Non, non, Papa Hervé na Adidas Arena asala démarche normale nde basala démarche mpo azwa bavisa. Akei, azwa bavisa, bapesi ye ndambu ndambu, bapesi ye te. Mpo na raison nini, on ne sait pas. Papa Hervé lokola aza artiste, akose laisser faire te. Akei na oyo esengai, bakende, babeta concert, réussite totale, 2 jours concert ya ING Arena. Tellement bato bakenda liboso na Adidas bazala na visa ba 3 ans, ba 5 ans, inutile. Orchestre na ambassade wana ba visa, akotisaki demande ya bamusicien misusu oyo bavoyageaki te tour wana, bavoyage tour oyo mpo basala surnombre moko akebeta. Donc bavisa oyo akotisaki ya bato wana, bango nyonso bazwi bavisa te. Et puis basali, tosala ye sur recours, papa basali sur recours, bazwi kaka refus. Ka bato oyo bazwa refus liboso nde bazwi refus mbala oyo. C'est pas bon. Baboma culture congolais, culture na biso baoboma yango likolo ya mutu moko. Non, c'est pas bon. Musique congolais, toyebi yango bongo te. Likolo ya mutu moko wana, mutu yango nani? Fally? Mais oui, musique eza betanga na beta. Alors ntango na ntango David Mombele autosa sortie médiatique moko boye, ye na muzeki ndingo ekendaki ndeti mwa genre, soki David Mombele alobaki muze, soki ozwi visa, ngai nakomi warrior, cela veut dire quoi? Est ce que David Mombele azalaki na mwa basoupçon déjà na makambo etali orchestre ya Ferre Gola? Ayeba deyaki réalité ezoko se passer, aza de na fuite information, ayebaki bamusée bazwa visa te. Fils Magoda, napesi yo mbote. Bos Malu, napesi yo mbote place oza. Kindingo aza fanatique. Muze Kindingo aza fanatique comme ngai. Nasalaka na G7 te, Naza fanatique. Kindingu aza fanatique. Donc David Mumbele aza journaliste. Yo kondima oso na fanatique. Soki no fanatique, okotya Papa Hervé na makambo wana pourquoi? Est-ce que Papa Hervé atindaka Kindingu okefinga bato? Papa Hervé ntango amatie Kindingu na concert ya Citadela awa, ayesaki Kindingu mate ofinga bato? Non, abaki Kindingu pesa bana Ngola mbote. Kindingu asalaka basentiment na ye po atanga akoma motu te. Parce que David Mumbele, yo soki oza na problème na Kindingu, otia komba Papa Hervé pourquoi? Papa Hervé moninga na ye te, aza ta moninga neti ata na cheville ya Papa Hervé te. Mais il fallait aya na ye nje arena ti il fallait aya ti ayaki te po ani. So ayaka, banga bakende ndeni bagolo banga babeta. Mabe, il fallait aya ti akende concert ya pakistanais na Robino, il fallait aya ti. Lobi ke 24 application mpo aza na Paris. Masala nga. Seres apesi mpe mbote esika azali. Na pangi ndeko famille. Moto abetaka. Ekolo moko mpena ndeko. Moze mpe so akendaka tour, balingi babeta esusu. Epana. Balingi babeta esu na poto. Moto abetaka bato wana poto. Ebongo poto ezaka bato ebele ti. Mais masanga Seres abetaki ye. Bon, ayaki, abengaki ye kaka mpo asola tellement bande kosola nde abetaki ye. Akóma mpe prudente so abengi ye, aotambola mwa nde mwa boye akobanga. C'est vrai que Wata mpena moto atindaki abeta ye. Mais oui, mais oui, wana eza secret te, bato nyonso bayebi na bango ke eza moto atindaki abeta ye. Nzolele ya. Musique, papa, musique. Voilà, tout komona moko ya bamusicien na bino ya Jet 7, Cecile. Cecile na Jet 7 alinga kokufa, bakembisi ye fort, asali batémoignage wana mpona kolobaki Papa Hervé aza mwa maboko makasi, ki motema mabe eleki neti mwa mingi epa bamusicien, parce que bamusicien ya Jet 7, on dirait apparemment komona boye, bamusicien ya Jet 7 baza mpena na vitesse te par rapport ya bamusicien ya baorchestre mosusu, alors que eza orchestre monene. Cecile abimisi bavérité mosusu biso toyebaki te. Donc balobi epai ya Wata na ta mokie kaka, Héritier afungoleli motema, amemi ye poto, mais awumeli na Jet 7. Eloko ya liboso na oloba, ndenge oyo bamusicien ya orchestre nini otangi? Obi? Orchestre ngo mwana akomi orchestre nini? Latine Wata. Ok, Tile aza frère na ngai ya Masina, aa ndeko na mpena mwana ya Masina, mwana quartier na biso. Mais malgré oza mwana quartier na biso, oza mabe na le padre, en tout cas esimba te. Oyebi ndenge wana na oloba boye, ayebi nga, ayebi ke nga pegi Tielele, ayebi ke o pegi nga mpe nayebi ye Tielele na orchestre wana yakei. Na Latine Wata. Yebisanga musicien nini aleki Ilunga na succès na oyebana na Congo to libanda mboka? Ilunga aza te na succès, Ilunga. Na orchestre Wata? Oui, musicien oyo aleki Ilunga na succès, ke Ilunga telemi boye, musicien alati mabimi aleki Ilunga na succès aza te na latine wana. Otanga musicien aleki Mark House na succès, aza te, aza te. Omoni orchestre wana eza sélection ya bamusicien, eza orchestre te wana, eza orchestre te. Soki nga Héritier, soki nga ye na opanza orchestre wana. Te, par rapport na Kisasa na minute oyo actuellement eza na orchestre moko eza stable. Baza te, baza na makila ya leadership te. Oyo makila mo osanti mission tie liboso, ayemba, ayebisa bachair de poule, bato baoya, baomata, baolela te, baza te. Yebisa na orchestre wana musicien aleki Rise ya Gola na succès aza te. L'homme de bis encore Rise so atie micro boye, bayemba vocal. Bayemba vocal na ye et puis basengi bis na la team, aza te, aza te. Omoni, songa Héritier na oluka bamikolo wana nyonso wana oyo bayembi trop, bayemba trop, bayasi na énergie bapesa te, bayemba trop. Bamishka, bacédrik bayemba trop, basi na énergie bapesa te na kilelo oyo eza te. Soki ngai ye na olongola bango, nazwi bajeune oyo bana na énergie, bajeune oyo bauti na orchestre moko te, baza nano na posa bayebana, ocomprendre nde na kosala sélection. Omoni Fabregas asala, c'est un génie, cet homme Fabregas aza génie. Ngai nayebi kaka soki olobeli Wata, ochite par Fabregas na classement oyo mo misalela, c'est-à-dire soki te, ndenge ya misalela te, ndenge ezalaka. Misalela nga nini, asala ndeni? Ezala ndeni? Après Ferre, Fally, après Fabregas, Héritier. Après Fally, Ferre. Oyoki te na bandela. Après Fally, Ferre te? Après Ferre, Fally. Ok. Après Fabregas, Héritier. Ah, Héritier, Fabregas te, Fabregas nde Héritier. Wana wana osali sens contraire to ndeni? Nalobi Fabregas après Héritier. Lelo so tobi Fabregas aza génie, papa, c'est un génie. Aza litoi, ayebi oyoka musicien, faiseur de star. Tala album ya musicien ndenge eya, tala ndenge ezoya, tala ndenge ezopromettre bana bana no neti ba jeune moko aza na Diego no, ayemba nulle part, ayemba nulle part, mais tala nzembo, tala Kenye na mbunda, tala nzembo, tala Shomi, tala banzembo, osanti ke mpenza ke oui, leader moko aza na litoi. Eh, azwa bana mike, Héritier azwa mwa bajeune talent no babima te, baza ebele, azwa bango, asala bango. C'est-à-dire latine Wata mpe sélection ezaka ya bamusicien bauti. Bauti uti uti, bakozala mibale, misato, bayemba nanu, bayeba mio, bauti uti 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 uti, bayemba déjà trop, basi énergie bapesa te. Et puis asomba bafan na l'art ya mona so akabi to asali baplay, balinga te na intérêt au fond du cœur te. Biso olingaka baperve biso, nga alinga, nga alinga affaire egole intérêt te, nalingaka na ye mutu balingaka musique ne, mais eza te lokwa ye asomba bafan, bato bayaka chez ye mpo Wata asomba bafan? Ouais, mpo bakabaka, mpo asalaka boye, mpo asalaka boye selon ye, voilà. Voilà, nous tozoke maleme maleme mpo tokeke na kosukisa. Napesi mbote bongo epai ya Béatrice Nzau, mwasi Nzambe en direct ya Paris, napesi yo mbote. Mpe napesi mbote epai ya Richesse Shimba, mon fils. Bato balingaka mpe émission oyo loka bacharlie Luboya na badiego utiti dollar papier mouchoir, ezosala bango bien nde bazotala biso boye. Lelo makambo ezopesa kitakita eza makambo etali légende. Est-ce que aujourd'hui soki obi osala classement, soit obimisela biso qui est légende na musique na biso mpona yo? Pour le moment, légende vivant eyaka Koffi Olomide. À part ba bakufa na musique na biso actuelle, na bato baza vivant, légende vivant, c'est Grand Mopao. À part Koffi Olomide, Werrason? Te, Werrason aza légende te. Obi? Werrason aza légende te. Wana ve na biso, père na biso. Mais Werrason pas réalisé makambo ebele. Non, kozala légende eza koréaliser mambo wana oloba te. Abimisi bamusicien ebele. Yango kozala légende te, papa. Album ebele en succès, azwi mpe batrophée ebele. Oyo aza akoki cet album te ya ye moko na ndenge mabe te. Ata ve na biso, napesi ye mbote place aza, alingaki mingi na asali cet album te. Donc babon album ebele lokwa combien? Non, ve asali ta na ye, asali basuccès na ye, abimisi bana na ye, asali yo esenga asala, mais aza légende te. Légende, c'est Koffi Olomide. Donc pour l'instant, c'est Koffi Olomide. C'est Koffi Olomide. Oui, papa. Koffi atolingaka personnalité na ye te, banzembo na ye olinga. Soki Fally lelo atutela tolo, abeta style musique musical ni Tchatcho. Voilà, c'est Koffi Olomide a imposa style na musique congolais nyonso oyo. Oyo baosala, Koffi asala yango, adécouvrir biso baBercy, abeta bagrand salle. Ntango aza na succès, basali bandenge koréunir. Ntango ye aza na succès, abeta yango bagrand salle tout, abeta papola tatola ngo na biso. Légende vivant, Koffi Olomide, à part ye pour le moment. Nini oyo tokolongola na musique na biso pour que to avancer encore plus ya mabe? Tokolongola motema mabe, motema mabe na musique congolais. Motema mabe elongwe na musique, ekomi makambo mosusu. Or ozala motema mabe na musique, nasali nzembo oyo, nasala nzembo oyo mpo eleka ya moninga. Kotia motema mabe ata na travail, mais non ke motema mabe, ngai lokwa nabetia ya abeta te, lokwa contrat moko boye baobenge kuna eleka pa nga napesa te te. Tomiboma papa, tokitisa culture na biso. Yo obeti, moninga mpe abeta, ale bacomparer bino na musique. Na lelo na 5e génération, nakozala guide ya 5e génération. Oyebi, yo ozela ngai aloba nani? Obi. Yo ozela ngai aloba nani? Soki po tie sincérité, okobimisa mpe. Non, nakoloba mpe na sincérité. Reconnaître pena mpe. C'est Ferre Gola. Oui, papa Hervé leader en cinquième génération. Napesa exemple, napesa exemple. Toaka na Angola ati eso, yoka orchestre moko oyo bainterprétaka bato na Angola, ta na Lwanda, oyoka orchestre moko basali leader moko boye to musicien moko interpréta Afali. Ah, na Angola mpena ndeti na bamusicien ya badiaspora oyo basala badiaspora interprétation. Musicien congolais oyo toyebi na mboka oyo na Angola, ngai na oyo toyebi bango, eso ntango na musicien moko bainterpréta Afali. Eza kaka nani? Eza kaka te, aza te. Mignon Traila, Traila ye na interpréta Afali. Aotangi mwa moko moko kaka. Nga natambola, nayebi. Mwa moko nayebi, okosi na yo, mais te, nakosi te, ye wana mpena. Ya Ferre combien? Ya Ferre awa ezalaka Janeli Mbemba, nayokaka Janeli Mbemba et puis voilà. Devora Spirit, oyebi? Ah, Devora Spirit, napesi mpe mbote esika azali. Ok, wana ministre na ngai, baza ebele, natangatanga kaka. Omonake mpo ozala grand na rumba congolais, faut interpréter Ferre. Mais oui. Bon, pas peut-être bantu bakima mpo kointerpréter Fali mpe eza pasi. La musique est l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille. Wana définition ya musique. Mais rumba na biso ezalaka mo exceptionnel nango. Rumba na biso, nalobi bien, bato ya mayele boyokanga bien, mpo so bocomprendre bien te, boyo obeta libaku. Nalobi bien, napesi définition ya musique. Musique tout entière. Sikoyo rumba na biso ezalaka na mwa exception nango mpe na sens nini? Na rumba na biso, voix mpe comptaka, voix eza nécessaire na rumba. Soki oza na voix ya mabe, ya bien te, ata oza obeti rumba ya bien, na matoi ya bato eleka te. Papa Yemba alobango, rumba mpe eza voix. Alobango na émission ya Face B ya Problème Okende, bosala recherche. Rumba, c'est la voix. So rumba soki eza ke voix. Eza mpe voix. Eza mpe voix. Eza mpe voix. Lokola eza mpe voix, soki eza na voix oyo bamusicien bakoka kointerpréter yango te, c'est-à-dire que voix na mpe eza ndeti mwa compliqué. Non, eza teke bakointerpréter yango te, bainterpréter yango, mais banzembo yango na live ya elengi te, epesaka te. Banzembo afali na live eza elengi te, epesaka te, etutaka te na oyemba yango, betutaka te. On fera baffle. Na live etutaka te, je te dis la vérité, na live ya elengi te, ezalaka pepele trop. Biso toyebi musique congolais na biso, mpo nga aza congolais. Donc ebeta lisolo ya musique ya bato te, faut abeta na masolo ya culture na biso. Or rumba congolais ezalaka opesi biso na album, opesi biso mpe na live. Place tomona motu grand, ndenge opesi biso na album, tozela mpe opesa biso na live. Mais soki opesaka biso na album, na live oyo kopesa biso te, en tout cas wana oconvaincre biso te. Est ce que na ndenge peut-être barumba, bandenge peut-être baconcert ezobetama na Poto, baconcert ya bato ezozala na réussite te mingi ya bana Wenge, eozalaka mpo bazokende na Ferre mabe? Non, eza kaka ke eza fruit ya travail. Bazala pressé te, batravaille. Mpo Ferre azala oyo aza lelo, il a beaucoup travaillé. Atie na orgueil te, alingaki na kotravaille. Ntango amoni akoki, ndako mosala mambo asala lelo, ezwi ye mpe temps mpo azala Ferre oyo aza lelo. Motu neti Lacoste, mosala ni ntongo midi kofinga Awera, ntongo midi pokwa kofinga Ferre, ntongo midi pokwa kofinga Ferre. Oyebi mbula obimisa album te, travail moins, oza na bafanatique te, oza na baministère malonga te, okitisa date, bayoyoka banzembo nini po motu mpo alinga ayoka, ayoka mpe biloko ya sika. So wana sikoyo, so ayembi bien te, asali bampiaka na ye, eza mpo na Ferre? Non, bato bayo otala nini? Héritier aokende pas mal, atika kaka mwa kotakine Ferre, azali kaka normal. Bakopose mpe question, papa Herve aza mpe nango, alobi mpe kaka normal. Papa Herve aza mposa aloba, alobele bien kaka te, comme akoloba ne pe te, comme mpa kozapa yango eza te. So atuni kaka question nyonso ya papa Herve, aza obligé kaka po répondre. Baréponse mosusu eblessaka, baréponse mosusu eblessaka. Or il y a des golo ebele mpe balingaka ye. Est ce que okoyeba cause oyo edérange relation ya Héritier na Ferre? Oui. Ekozala neti nini? Eza Héritier, ntango alongwaka Maison Mère, bazalaki ane, bazalaki bien te na de la Forêt, mwa bien te, mwa tinika tiaka ndenge ezala po Sankara leka so esimbi, je mis ma main à couper, ceci cela. Na ntango wana aaccrocha affaire, bazalaka na papa Herve même moral, bazosola bien. Et puis papa Herve, ntango azwi likanisi ya kosala dynastie na ebandeli, akontacta apeti na ye, basola mpe même moral. Si je me rappelle bien, bato baotala biso, bokeluka émission Charlie Balaka. Héritier asala émission wana Charlie Balaka. Charlie Balaka atuna ye question. Charlie Balaka, molimo oni mpe maya kimia. Charlie Balaka atuni Héritier: naza na mwa fuite de la Forêt, aosala en quelque sorte bana nie nyonso, aréunir bango, bazonga na même moral. Héritier réponda Charlie boye: Je ne pense pas qu'eza ya solo. Et puis soki eza ya solo, abanda no epa chief, akende obanda no epa Ferre, mpo ye chef d'orchestre na biso, ye ya na biso. Soki kaka balongi ye, biso nyonso. Biso nyonso toya. Toya. Donc papa Herve so atie telefone, abengi nga. Toyeba na émission wana. So abengi nga, wata ngunda kota soso, so eleli déjà, nakohésite te. Va abengi, nakokota mbango. Wana ntango azali bien na Ferre, wana azala mpe bana Wera même moral. Ntango komi prêt ya kosala dynastie, eye osalake ake ebembe ya ndeko ya Mampata, papa ya Mampata, si je me trompe pas, esemeki ne mobilo mwa bongo. Place bakende kosala réconciliation na Wera. Bakutana na Wera, apesa de la Forêt mbote, bayambana. Bill mpe azalaka na matanga yango. Esili ntango ka akomi même moral na Wera, aleka na émission moko ya Papi Mboma, place rancune ebanda. Mbama balukela Ferre. Balukela Ferre, bapropos na ye komi mabe envers Ferre. Mpo dynastie wana esimba, il faut de la Forêt aloba, il faut de la Forêt aya. Sans de la Forêt, dynastie wana ezala bien te. Omoi place mabe banda, mabe banda bongo. Ntango omoni obebani na Wera et puis Héritier, rencontre ya ye na Wera, ya otika osepela nango te. Rencontre ya ye na Wera, ya otika osepela nango te, po ayebi ke rencontre ya Wera na Ferre, gloire nyonso ezonga pa Ferre. Moso akata sangi oyo bapesaki ya lokutana. Parce que tomoni mpe na concert ya ING Arena, Werrason apostaki affiche. Wana petit na ye basali Wenge wana. Ferre aza cofondateur ya Wenge. Basala ye banzela, basala ye nzela mpo baHéritier baleka. Ye moko aloba, Ferre aza voix puissant ya cœur ya Wenge, identité ya cœur, cachet ya cœur ya maison mère ya Ferre. Héritier atravailla Ferre mpo azala grand. Ayoka Ferre trop, atravailla Ferre trop mpo azala grand. Mais lelo, c'est aussi à féliciter par rapport ya temps oyo asali ya carrière. Héritier Watanabe azo affronter quand même ba grande salle ya Europe wana, ba ING, ba Dôme de Paris, eza lipa na nguba te quand même. Aza courageux, mais courage yango aosala yango bien te. Aza courageux, mais courage yango aosala yango bien te. Aolekisaki teti trop mabe. Abanga mikolo, mikolo mpe bakozala na mwa idée na mwa conseil epesa ya opesa ye. Malgré adénigraka affaire, aza na mposa Wera na carrière ke Ferre. Ah bon? Mais oui, mais Ferre mpa kozala na eloko moko akoyebisa ye. Voilà, merci Peggy Mona, papa, papa Sika Sika, pour nous répondre à l'émission. Invitation sous ya émission a biso, batali biso, esali bango bien, bazui oyo ezali lokola ba biyano ebimi na monoko no lelo. Lelo bato oyo balandi yo bakozwa mwa bambote, esala bango bien lokola momesano. Ta biloko osalaka. Napesi mbote na Daniel Mulenga. Wana petit na ngai, nalalaka na ye, nalamukaka na ye. Gistar na Kalemba Dojo wana, so olingi opeye ba whisky, mambutu, fu omona Gistar wana. Diamant vert dise na biso ya Lwanda, Fils Magoda, masanga Fils Magoda, masanga Spiritas. Mais nazalaka na ye. Donc Gypsy Vangu, para français wana mpena osimbi, osimbi nga place mpena motema ya Pegi monelalaka. Gypsy Wana, maire Vangu. ya Palais. Na Paris wana donc. Boni ya Mama mabala français. Obomi mpona banga oyo kaka, mais yanga mpe napesi mbote. Te, ngai nanga mobala mwasi moko. Ah papa, tikoya obomela ngai libala wana. Te, nabomi libala te, nalobi bomi na mabala, peut-être be obomi nde. Wana mwasi na ngai papa, mokili eyebi, Nzambe ayebi, mwasi na mobala ye wana. Ouais, Gypsy Vangu, napesi mbote na ser na ngai mono nono Mulenga, Vetraka, napesi ye mbote. Donc voilà, Arnold Musengi Da Silva, Da Silva Plamedi, napesi ye mbote place aza. Voilà. Merci. Nga mpe napesi mbote na bato tu balingaka émission oyo ya biso. Tokomi na biso vraiment na suka. GSM Production azomettre en disposition baservice lokola reportage ya mariage, concert, anniversaire, aux artistes tourner baclip ya bien, obengi biso. Oza mpe pasteur, oza na concert mo, oza na conférence mo quelconque, ezala filmé, benga biso. Matanga mo eleka en direct partout, batala yango. Ebenga biso, eza moko ya baservice oyo GSM azosala yango. Nalobaki mpona baaccessoire, bokende na maison Robi Visor, car ye azalaka partenaire ya émission oyo, partenaire éternel ya Robi Visor. Okomi na Congolaise, otuni maison Robi Visor, baréférence ate etambusi yo Lwanda mobimba, komaka wana déjà ozwa no solution, mpo ye azosala makambo oyo basalaki te, mpo akomprenaki AP ezala yango kaka biso. Voilà, napesi bongo mbote na Jordan Mbata, kilo ya mboka Jibaz. Napesi mbote epai ya maître 113 Ngomba Golgota, tout Lwanda, direct ya Brésil. Napesi mbote epai ya DJ Ker 12. Napesi mbote epai ya mon ami Héritier Matukama, Héritier Matukama, napesi yo mbote. Na Patrick Tudilu napesi mbote. Vraiment naza reconnaissant na nyonso bozosala mpona Miss Gel artiste, esali vraiment bien. Olingo bakisa? Na bakisa mpasa na nga Tony Bango. Donc soki olingi passeport rapide, omoni Tony. Ah, Tony Bango. Ouais, asalaka na Robi Visor. Ok, ah, Tony Bango yasala mambo bien, papa. Sikasika tosesa so mission lolo otelema boye, esali bato bien. Sadi ntango oyaka déjà na émission oyo, bato basepelaka. Congolais ezasala bango bien, parce que par rapport ya ndenge ya mboka, yo ozalaka mpe trop milie, oyebi ndenge mboka ekendaka. Message nini okolase pa bapartenaire mpona kosoutenir ndeti vision oyo? Bato oyo balingaka badiaspora baévolue, bato oyo balingaka mosala ya musique évolue, bosoutenir tato. Donc appui na bino, soutien na bino esalaka baavance. Bémission ya boye nulle part ailleurs na Lwanda, aka ye moko. Donc soki botia loboko, papa, kota H Congolaise wana, babos baza na bamalu. Boss Malu. Bango baza wana, nayebisa yo. Vraiment. Et ça la bien. Merci beaucoup. Je pense que le message est passé. On a besoin de soutenir biso. C'est-à-dire, numéro eza wana et tout ça, on verra bien. Osalika ndenge ezalaka. Lokumu etambolaka na l'art. C'est-à-dire, au commenter, au aimer, au partager, c'est l'un des manières de nous soutenir pour que nous irons encore plus loin. Biso, tosali yango ndeti boye. Moni bato batali biso, baparent na biso babeteli biso tolo po tosali mambo ya bien. Babi bato basali émission wana, bana na biso. Sikoyo mafanto na biso mpe babi wana, bapapa na biso, bamasa na biso mpe babi, ah, wana bato na biso, baartiste na biso. C'est-à-dire babasi na biso mpe babi kene wana mibali na biso. Na biso soso tosangisi wana nyonso ndenge esalaka awa. Biso. Topesa bango mbote. Na biso, na biso, Gaël Mulenga ezalaka biso. Ouais.